Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Maintenant, à Hollande, Bansango Nanzela, magazine proche du quinoa. Kin Live, lutte contre la corruption. Observatoire, il y a surveillance, il y a corruption, paix, éthique professionnelle. Et bien, na kofungola milulu ya yambo ya journée africaine ya lutte contre la corruption na libako yango mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abengi ba Congo démocratique banso ya kopesa maboko pona kobundisa Kanyaka kolongwa ya Modeste Bahati Lukwebo na FCC ezali ntango elamu pona dynamique le changement c'est maintenant maître Bazin Pembe atasi ete ebongi Bahati Lukwebo Azara sima mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kobundisa kuluna na ngumba mokonzi Kinshasa ezali bosolo pamba te police azui ekateli ya kozonga sima te kasi kokende be liboso kino phénomène o ezali kotungisa population ekosila sima kokontrole ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe mokili toaka liboso na bino mpona kotalisa maso tokutanaki nango ignorance ya la terre moko na moko ayeba bokobe masolo D'être le but d'un live magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa, mbote na bino, ba papa, mama, bana kini a pope mbote pe matondo kulanda. Bansango, nazela magazine Kin Live, édition lelo ekofungwa ma, na bilili oyo. Na Kempinski Hotel Lande OSP et Fungoli Milulu Babengi Journée africaine à lutte contre la corruption na thème vers l'élaboration d'une position africaine commune sur le recouvrement des avoirs. Magazine Kin Live Zalaki Wapipa et Mokonzi Mboka Félix Tshisekedi Abengi Bakongole Banso Yakopesa Maboko na Kubundisa Kanyaka. Na Kempinski Hotel nde milulu ya yambo ya mokolo ya Afrika ya kubundisa Kanyaka elengelami jeudi 11 juillet 2019 wapi mama na likambo ponami ezali na nzela pona bobongisi makanisi moko Afrika mobimba na tina ya koyeba bozu ya batu milulu munene o elengelami na observatoire ya surveillance ya corruption pe éthique professionnelle na bokambami ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na maloba na ye Mokonzi ya mboka abengi bato banso ya komipesa na itumba ya Kanyaka po esila na ekolo Congo démocratique. Esengeli boba ete, mokolo oyo echama na lisanga ya bikolo ya Afrika pona kovandisa bizaleli ya bokambi elamu to bonne gouvernance na état de droit. Bosimba pe bokanga ete, Kanyaka ezali likama monene pona bofuluki ya bikolo ya Afrika mingi mingi na o etali kokembisa ba institution démocratique pe kokoma na objectif ya développement durable ODD tolobi tibo koyoka je fais appel à tout le personnel judiciaire du pays spécialement aux magistrats qui doivent en toutes circonstances rendre une justice juste et équitable sans pour autant céder à la tentation de corruption. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolongwa ya Modeste Bahati Lukwebo mokonzi ya APDC pe allié na lingomba politique FCC Joseph Kabila et ya mami na esengo na dynamique le changement c'est maintenant o epesaka maboko na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi coordonnateur ya lingomba oyo maître Bazin Pembe abengi Modeste Bahati Lukwebo ya kozala sesima ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya mbotozali ko remercier sénateur Bahati Lukwebo na décision oyo azwi ya kolongwa FCC parce que sengeli koyebeti na kati ya FCC démocratie ezalaka te kuna ezali dictature haine injustice et puis ba culte ya personnalité kaka autorité morale autorité ezaba accusation te ase ezabilo ko ba moko ba lobakango. Mais ceux qui modeste Bahati Lukwebo le loi comprendre que il faut aller en camp ya peuple tokokika ko féliciter et pe ko pesa ye ba courage ebele et puis ceux comme moni majorité ya population bazali d'accord na décision na ye asili kozwa parce que ezali malam parce que bande ko na biso ya FCC lelo
logique na bango ezali ya peuple te, logique na bango ezali soit autorité morale ou soit ba ventre na bango, donc mabumu na bango et puis o etaleli ba famille na bango. Ce qui a lingi le lwete azala na camp ya peuple. Quand il y a peuple, c'est-à-dire quand au président de la République, quand il y a peuple, ce qui a s'appelé les locaux, Zalawana, moi je ne trouve pas pourquoi ça a été obstacle. Il y a ma BP et parce que c'est que la politique est dynamique, est mouvante. Ce qui est à s'appelé était à soutenir le président de la République, la vision naïe, à soutenir les institutions en place. Je suis en train de faire des barrières dans Zela. Félix a bandi pe na débauchage, il y a couleur na ye? Non. Baati le loko longwaye FCC, ce qui a se décidé que non, à côté à soutenir le président, ils allaient débauchage. Et puis, je ne pense pas que le président Félix a une logique à débauchage. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Na kulu na ingumba mokonzi Kinshasa ezali etinda epesameli police na bakonzi ya likolo commissaire supérieur colonel Miguel Bagaya chargé opération ya ville ya Kinshasa alobi opération ya bouclage ciblé ekosalema pona kopesa kimia na population 70 kuluna pe bate ki bangi 30 mokoka ezali bulon ya boucle ciblé elengela maki na siat urbain ya Gombe mardi 9 juillet 2019 Nandingisa ya mokonzi ya police ville ya Kinshasa général Sivano Kasongo nde commissaire supérieur chargé ya opération Miguel Bagaya atelemi pona kotia maboko na bakeli mobulu po bazali kozangisa population kimia Na bokiti na bango na commune ya Lingwala Kinshasa Barumbu pe Gombe etaisi ete police ya ingumba mokonzi Kinshasa izali déterminé ya kosukisa kuluna elobi mokonzi ya siat urbain ya Gombe colonel Baudouin dernier temps na commissariat urbain ya Gombe précisément na siat ya Lingwala bakonzi bazali ko pesa ngai moi reproche mingi pona bato oyo bomoni bango oyo Donc ces derniers temps ici, à partir il y a 19h jusqu'à 1h du matin, 2h du matin, au Koko Lekate. Yangwana, Bakonzi, Nasengaki Bakonzi, Bapesinga Ningisa, pour que Name Kakosa la bouclage, pour que Naye Babanani Oyobazo terrorisé le commissariat urbain Yangai. Sur ordre ya Mokonzi, à travers P3 Nabiso. Yango monique résultat ya musala otosali yango wana ozomona bango ndenge bazali wana bazui système moko ya mikolo oyo bazali kozwa makila ya nyau na makila ya mbwa basangisi yango bameli tango bamela epesi bango likoma c'est-à-dire que ndenge bazali wana ata ozala nani bakoko banga yote yango monique lelo na laleli bango coussin Pour le commissaire supérieur, il y a police en charge de l'opération colonel Miguel Bagaya. Opération, il y a bouclage ciblé Oyo et Koko, Kinshasa Mobimba, Pabate, Konzia Likolo, Balingi, Kinoa, Batambola, Nakimia, Tolobi, Tibokoyok. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Na cadre ya ba vacances parlementaires na ye député provincial Mopona Mia Selemba Oliza Nemalemba a ebaki ko visiter base na ye oyalaki ko komisa bosenga na bango na bakonzi ya Kinshasa na tina este ezobiano. Ezali na tina koyeba lolenge ba électeurs na ye bazali ko bika nde honorable député Liza Nemalemba akitaki na ba différents quartiers ya commune ya Selemba o pona kosolola na ba papa ba mama pe bilenge basi na mibali soki basusu bakomaka bandeke na ngonga ba vacances parlementaires kasi mopona mia selemba oliza ne malemba te pamba te base eleki motuya pona molobeli engumba mokonzi Kinshasa oyo na wenzi ya selemba o ayambamaki na esengo na bateki o basingaki ete ville etengola bango wenzi ya malonga pamba te lolenge bazali kosala na motungisi to tracasserie ya ba policier monyoko eleki et la piste na selemba to fetake pamba te
susu na biso toyoka pasi parce que selemba azala wenze te bandakala totenga na baveni sikoyo bapusi biso contre mur mais bapolisi bayoka te bayopanza biso kaka alobela biso epa baba gentil ngobi la gouverneur asomela biso mapangu atongela biso wenze nasepeli makasi mpo biso na selembau tozala na apui te tozalaka na motu atelemaka te mpo akombatra mpo na selembau aza te présence na ye esepelisi biso alors mpo na ngai makanisi oyo azwi tosepeli batya wenze ya selembau kome ndenge na bumbu ezali nga biso tooloba mpo ae tomoni onorabeya biso esibe tekeno ya selembau asali nini aye bango solo fotei bango mpo baza balobeli na biso me biso ya sembau tomona ya claire te mpo selembau eza na wenze te eza na nini te mpo ya nini tozala wenze te leso ezalaki na wenze me makambo oyo eza te mama ya bolingo liza nembanemba alaki kozala molobeli na bango na bakonzi ya ville province ya kinshasa mpo ete bosenga na bango ezwa biyano esengeli boyeba ete atambolaki elongo na bourgmestre ya selembau tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Population ya commune ya Makala balingi komona développement ya entité na bango pambate bazali enclavé tope bakangami moya kosala ba mouvement lolenge lengo bani ezali te basengi na bakonzi bayebana kobanda kobongisa balabala elengisa Makala ezali moko ya bakomune engumba mokonzi Kinshasa oyo ezali enclavé makasi mpo na bozangi nzela ya malonga ekoki kosunga mpo na kotambola ya bato mpe biloko wuta balabala elengesa ebeba komune ya Makala ekoma na mikakatano mingi koleka ndakisa bozangi transport awa ezala bipai wapi olingi kokende osengeli kotambola makolo mpo na bozangi nzela transport eza pasi utobima tokende na niveau ya ngunza eza difficile nous devons trotter totambolaka makolo ti kuna okolanga lelo nazwi nzela oyo naza kokende matete mais talaka olie nazwa bis sur place nakende mena nalungwa wena makala te nakende kozwa bis na rond point est ce que ezalaka olataki kitoko mais il faut commencer à l'été pour notre région moulaye yokosala insécurité ezali mpe moko ya mikakatano etungisaka bandeko ya ngambu oyo ya kinshasa kasi nyonso mpo na etat ya mabe ya balabala elengesa pendant la journée donc batracasserie moko esalamaka okondima te donc bakoki koagressive parce que tala nano likolo na se soko ofilme papa omona likolo ndenge ezali donc awa soko ozoganga nani omona yo nani oyoka yo donc bakoki koboma mpe pendant la journée awa mpe boye otika likama boye motu mpe oyo akoya koseku yo azali te okufi bayibi donc ezala mpe bato basali bacrime nango peut-être na kati kuna mais omona bakoti na kati ya mabulu oyo bolanda bango nini ba air tardif ezala balakisi to bayekoli ya bitelo ya se mbula nyonso bazalaka bute na likambo ya nzela mvula enoka to te basengi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi apesa solution na likambo ya elengesa nazali enseignant kaka nazouta bumbu kaka nzela oyo makolo aller-retour tala chaque semaine pasi na monaka parce que transport ezalaka te ni mota mpa mikomi banga botiki na ekole ezalaka te nzambe mpela asunga cette fois-ci na lokaka fati président oyo asika azwi congo quand même atteindre la peine de la makala surtout sur total de la oelenge ça et ça nous allons ebani kubanda bypass ti na centre ville je suis tombé ma cotonne pour te mériter ça raboy le mbaka nzela nzelo bande ko yangambo o banyoko maka mingi koleka ebongi ko kanisa bango pambate na kubongisa ka balabala elenge ça ezali ko sunga Kinshasa po ekatisi ba commune 5 mokoka ndakisa commune ya Mongafula Makala Selembao, Bumbu, Pengiringiri, Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nenga oyo esangisi commune ya Lingwala pe ya Ntele ezali ko présenter risque monene pona bandeko o basaila kango basengi attention ya bakonzi ya mbula matadi pamba te na lolenge bazali kokatisa likama ezali mosika te na point ya mabaya bozali komona nde bandeko ya commune ya Mongafula pensele basungamaka na ntina ya kokatisa bato mpe biloko kasi awa hypertandi apekisami makasi noki te amibwaka na ebale
lolenge ya kobika oyo bandeko ba umeli bambula ebele kozanga intervention ya bakonzi ya mbula matadi nzoka population abika kana risque makasi kotala lolenge po manenga oyo ezali bakonyoka mayapa oyo bosoma zali esprite okokata ngoti bafo esprite parce que pendant la biso mona mbula soki beti tokoka kokata te tokosa pe na probleme bato akoniya na ngambo wana kuna po baya ngambo oyo ma eza kotonda po ebebi tokolia ndenge nini kuna kolika tolala nzala popo tokata na ngambo ya nsele toya koluka eloko ya kolia me soki ponde asi ebebaki mai ekomaka ti likolo likolo mpenza ya likolo donc tosufa nango makasi ya makasi en tout cas tosengi vraiment pardon babongisela biso po batongela biso ya kotonga po soki batongeli biso ata mai etondi nango tokokatisa ata toza na nzala biso biloko ate tokati na nsele tokolia po nsele mpe bilanga basalaka na nga mamonga kula sikoyo bakokatisa ndenge nini koto ofufu eutaka koto opondo eutaka biso mpe koto oyo mbisi ebimelaka koto oyo na prince po prince yango bato aza na mpasi nango makasi basunga biso na likambo etali po oyo kolandisama danger ya esika oyo solution ebongi epesama na lombangu po bana mpe bakolo balekanaka awa na 21e siècle na kati ya capitale lokola Kinshasa lolenge ya pont oyo elongobani soki moke te tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super optique bengi bana ngumba mokonzi Kinshasa ya Congo Brazzaville pe bipai na centre na ezwami na commune ya Gombe wapi ba materiel ya kafuka fu ezwami pona kosunga baiba nyokwa maka na bokono ya miso kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na engumba mokonzi Kinshasa na nzela ya super optique clinique ophtalmologique ya malonga oyo ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto talatina baye na bamateriele ya teknologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na bamaladi ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud to pe Inde pamba te awa nyonso ezali super optique na mission na ye ya koservir bino ya kopesa bino baservice ya qualité ya malamu koleka amemeli bino bamateriel oyo ba clinique ophtalmologique ya Suisse, ya Inde, ya Afrique du Sud pe ya mikili misusu oyo baza développé en matière ya ophtalmologie oyo basalelaka super optique amemeli bino yango awa na Kinshasa mpona kosunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya miso e tolingi po profiter na dépistage oyo tozali kosala avec 8500 francs congolais ya pamba bakokonsulte yo na bapareil oyo ya sika oyoyo et puis bakosala yo baexamen nyonso ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandelaka mbala na mbala mpona mpasi ya komona super optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango appareil oyo bomoni ya teknologie ya sika po e permettre bino bozwa batraitement na qualité oyo bamikili ya minene oyo bayebana na ophtalmologie bazwaka et puis balunette ya bakalité nyonso na prix ya moke nyonso ya bamontire oyo bokoluka bavere ya batraitement nyonso oyo bokoki kozwa na mikili ya poto awa super optique amemeli bino yango et puis motu nyonso akosomba balunette ya progressif super optique abakiselie deuxième lunette ya ofele na super optique solution ya misu ya bana Congo démocratique emonani tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Tosuki sa bansangwa magazine Kin Live alelo na Masano, Cannes Egypte 2019, ezali kokoba na match ya quart de finale Sénégal ayebaki kolonga na 1 but à 0 liboso ya Benin, pe Nigeria 2 buts à 1 liboso ya Afrique du Sud. Na demi-finale, Nigeria akondongwana na molongi ya match Algérie-Côte d'Ivoire
équipe Sénégal na demi-finale ye akokutana na molongi ya match Tunisie Madagascar ezali kobetama.